mesdames et messieurs bonjour et bienvenue Bernard voilà c'est avec nous ce matin je vous rappelle que nous <coughs> sommes le samedi 28 octobre 2023 déco Bernard à un autre invité ce matin c'est samedi Bernard oui bon pas mwa ma malamu mingi sango mokonzi talá kaka esengo eza nango makasi kutu 2 fos te omoni pena kongo ezozonga na mabɔkɔ ya bakongolai kwa tozorecupere deja talákaka kibuma nazoloba 90 dej recupére0 tozopesa esu bango mwa grâce donc omoni nzambe ntango okreaká bato ayebisi bino bólimbisanaka lor boyokanaka mpe don mwa 10 wana eza na kolakisa bangoke affaire esila bobetwami ondire bazoba alors 10 topesi bango ya kolakisa bango ke chance yangoyo bokende parsqe angrais naturele esi etondi et nango na mabele ya kongo sesa talaka na niveu esusu yeah. ya kichanga yeah. moto ezopela alor bandeko si, na ngaba oyo bamesana kolanda toujours kongo live tv esika oyo bazwaka bainformatio ya temps réel bazalaka na bango desi te parske koto oyo nde bavrai bor ezalaka bainformatio oyo ezouta na sourse talá lisusu kityanga moto epeli don kongole kozala nao desi te parske mkntobolo fachi beton le présidet le plus incontournable alobaki Maso, na kosala ma emaso mponadefendre integritée nationale nde ozomona bana mboka bazobeta partou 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 porke kongo ezala libere yango atookeka malemmalem disiloook esu kichanga tombe parske nkita oyo ezalaka wana na kichanga wana tokolinga jamai monguna aya kododwama wana te nde ce pourkui toza na déterminatio moko totale mpo na kolibere mboka na biso kibumba deja wana nayebisi bino 90 eza deja na maboko ya bakompatriote donc bozala na bino deside te mabondeli de nyonso oyo bakongolei ya diaspor bazosala bao ya kongo mpe na kati ya ndako bazosala ezoleka nango inapersi te pour voudire ke nzambe aza kotena biso parcke kongo apartien o kongolais c ms le journaliste je pas belé wapi nan, ba, ki, ba, ba, ba pe, wapi bumba, bunagana, wanja, ruchuru, changa, je crois au no ka je crois au no ka ruchuru kichanga bunagana ki 90% déjà pour vous dire que il y a des avancées mais c'est les journalistes et puis vous vous pensez que guero ezanango un nango black black parce que la Munguna Azaki soutenit makasi cassie. Bisoto Zaka biso toza abiso mais moko. Bisoto Zaka. Toza eta. Et et hey. Malgré que mais Toza, toza, toza eta. Et oui, oui. La France c'est notre partenaire. Les États-Unis, ce sont. Nos ah, tu sais, quand on voit Banguna, Bando Kiwana. Bando Kiwana, mais c'est les ba journalistes. Ba partenaire, Moko. Ce qu'il dit, il partait toujours là. Ce sont ses partenaires. Ba partenaire, Moko, il y a Dire Je que précise bien, ma partenaire moko ya kim fwa di. C'est ça? Bah a y a ça? Bah, France et États-Unis. Yo kanisi batuloko la wana. Bazande na kanda. Ba na kanda na ébiso, mais c'est le journaliste. Depuis moi na moko Félix Antoine qui se ke di. kiti zoa, kitiabokonzi. Batu wana, ba na kanda moko ya kosakanate. Parce que moko moka a bango système. Oh système oyo. moto nyonso azomituna talakaa ta moto lokola herman coen bapropos yo e alobaka mpona félix antoine sked niabsolument ieny poliiqe diplomaie ya, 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 ya. félix euh... antoine thisekedi chilombo le président de la république ndenge nabetaa toujours chaque Femaka. jour le ei motu moko te aokoka te pouvoir naye donc diplomatie na ye ba états-unis wana ba france wana baya bato moko mabe bandoki naye bisiyo bandoki nazolo bayngo esu nanko baya bandoki parceke ifalaki basala ndenge bamboka misusu esalakandege balakisaka bone foi na bango mpo na ba coopération mai malhereusement otena bango balakisi kooperatio na bango, si bango epai ya monguna toujor kaka bato wana nde ozomona felix antoine dsekedi sges oyo nzambe apesaki ye ya kokonza mboka oyo nde ozomona makambo ezozalazala bongo tongaki toengage gerete spourta kolakisa monguna mosapi e yo nde motu oza kosoutenir rebele sil vouspla tika baéveneme wana tika bavanture ba wana tika makambo wana parske ntango biso tokoagir ekoza lisusu tres tres farouche epoi okoya lisusu kolela bango wana bazokita kaa na kini bango wana bazokita kala na kini melansho akitaki sui na kini ake koyebisa mokonzi ya mboka mokonzi ya mboka i ayebisaki ye tres tres bien tala bato wana bato na bino wana bazolinga kaka kokokɔtisela ngai kaka molili parcke faco oy nazodevelope mboka nangai, kaka, na ngai bazolingak kaka te bazolinga kokɔtiselangai kaka batrouble na baprocessus na ngai électoral oyo nazosala mpo na mboka na ngai ma bókende koyebisa bango toza na preside moko vraiment nayebi te ndenge nabengakae chaque jour le wn ded0 mpo apinir yo aavertisaka yo plusieur fois plusier fois plusieurs fois bango wana bazokita baso kita le président de la république a acheté. La l'acheté a acheté. La l'acheté a yeb sa bango vérité na vérité baso zonga barbi, non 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 président oyo oh vraiment en tout cas c'est un lit de dieu il faut tomiser zonga sananzela ouy oh sengeli C'est pourquoi na malgré baso 23 baso fanda fanda fanawana baso jamais été aussi longtemps que bas congolais nyanso baso finalement non aussi longtemps so, que Congo et comme une pour voudire ke ata bamata ata bakita likongo bakozwaka yngo jamai te yango ozomona 123 na partenere na ye kagame bango wana moto ozopele pa na bango eh. bakomi kokotela bango bazokɔtela oui, bango la bango baza ba bahypokrite ba bon biso democracy. toza na bandeko na biso baza kuna balobi kotooyo ah. bato oyo basili basili ah. na soki omeki ka kofiotola kingo ekei moutu ekei mesesa moto wana ezopela kuna bazoboma lisusu bango lokoya banzizi tokota lisus e kagame ndenge amesa na kotina bato misusu koto bango wana sikoo bazwi ye mpe kuna koto oyo mpe baosila lokola banzizi sikoyo nayeikokomprendre eloko moko mesele journaliste kagame oyo aza motema mabe parcke ye olier adirige mboka na ye malamu me aza nde na misio moko ya mabe ya kosisa bana mboka na ye bakompatriote na ye bazwa ya kosila koto epa na biso bakomi baangrai natirel oyo baobimisela biso babijumba kitoko bashu ya kitoko bapome de te kutu namparlopasmesesa meme ngai mpe na kokende kuna jvae nakende kozwa pena bambala ya vri oh, bashu pena ya vri nala arse omo ndenge nasi na ondi tala mandefu ndenge ekomi mandefu esii nango santé ilfo sikoo nalia bashu ezouta kuna parcke baangrais naturel ese ekɔtaki deya na mabele ezobimisela biso sikoo bambala ya vri ná bashu ya vri bam23 wana parcke baza baangrais naturel sikoo nde miso ya kagame sikoyo kosila bakompatriote na ye talá motu ya bongo don mutu moko boyenamitunaka soi azala nde dta ntalkwa e wanbe na kati ya mboka na ye bazobeta ye butuna moi suskote oyo atindi lisusu bato misusu yango atosisana bango bokende kaka ba na kobakisama parske tona na posa ya angrais naturel tolemba batomate na bino ya baangrais chimique cesa mesele journaliste il voilà. ea bango wana tosisana bango t poura dej kibumba eza na maboko talá ndenge bakompatriote na biso baosala baosisana bango Et puis les sous, ah, naébité. Et c'est moi, na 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 minito yo, naébité, naébité. Et puis na zolo obanabazalé dans l'abiso. Bon, y'a Tabatouana très bien. Parce que vous savez pourquoi? soki qui bossaient en côté, naébité, Parce que plage Tabatouana est toujours ma Bien bino ne espoir ya Congo n'a ba far de sena biso. Pays n'yos est n'a pas force réservistes nabango alors compatriotes n'est pas compatriote nabiso base au bêta wana en tout cas on, on ne s'inquiète de rien nous sommes à l'aise parce que baba vrai congolais yokan ici rwanda pour quiconque salva sacrifice au bas compatriotes ba nabiso boss à la cour de base à l'aide pour dire que écoutez ça n'en les mots déjà où ils ont menacé en tout cas bino indélé il bi n'est no plus beau soutenir la bateau vous, vous, vous ne vous demandez pas tala bakongole bazobima wapi 4 eko yonso ya repiblike bazoya kaka bazoya kaka butuna moi sikoy tozomituna ah, félix antoine tsekedi nitete yo kongo elingaki ekende gloireadie parske nzambe nde ayebaki Aye. donk atindo na moma oyo bato oyo balekaleka bazali toujor na misi ya kobalkanize mboka na biso nani wana kongole ya buzoba ya ndenge nini wana azangi mayele na mnaye yo okanisi oui. pena vrai kongolei lokola ngai oyo nako reklame lisusu moto lokola lang... dallers ekutu bato lokola wana bazalaki nde na ba agenda noire mpo na mboka sikoyo nzambe ye moko akonfondre bango nzambe ye moko akonfondre bango kongolei peut-etre kongoleis oyo nayebi te soki aza kongolei a wapi kongolei ya depr j vous dire cen ah. ce no ce no bango wana bakómi kolela bahongo on a bato nous on l'obtient pas comme il parce que bah y'a comme on a moque il fallait que mukonza boy le one de dieu felix entend se le présent le prix incontournable incontournable du monde donc c'est à dire non, non non je dis bien incontournable L L contesté. mais bon e bongo il na sur massy na y a soumacy, est sur massy à messe les journalistes n'azoué bisayo a zara que toujours contesté Te... eske wana eza nango mpena deba kutu eza nango bafa deba mboka na biso lokola rdc oyo mm. soki bokómi koloba deja ba, babiloko ya bongo eza nango bafax debat parski bamoni kati ya félix antoine sekede le président de la république ke aza na vizio ya bien ya malamu mpo na mboka nde ozo mona ke bakómi koyela ekutu eza kutu baopoza te baopoza na baza nde manipile sivsple baza manipule par union européenne ba états-unis mpo kaka te bámona ndenge nii miso na bango bámona ndenge nini bá étouffe le présidant de la républikue vou vou pense ke mokonzi ya mboka mukwa ntombolo

vis-à-vis du de, de monsieur de le collègue Moïse Katumbi. D'ailleurs, il n'est pas d'ailleurs congolais. Il n'est pas congolais. C'est connu par tout le monde. Vous voyez qu'il a même d'acuité, même Dalobi, mais il n'a L'ancien ministre de la Justice, Kala Abane Kolobake Mutwana, c'est un italien. Lisusu a Akomi Kolobake, voilà, c'est un congolais. Mais abeli

atondisi banasionalité boye si nazoyebisa yo daller kt nazoloba yango na minite oyo bana mboka boyoka ngai bosala azare te parske naza asire te soki akoleka te bakodosie naye ekozala deklase ekofanda na tiroar kutu na tirware ekozwa espace baotumbango alor nazoloba na minite mutu wana soki ke bosali azare akovote ye oyo tolobaka balkanization nde kutu missio na ye soki ka akoti kaka na kibokonzi ye missio na ye akotondisa barwande na kata kongo epui lisusu akokata yango ndenge alingialo alor mutu oui? wana kutu bien aza kongole te ce pourkui bakodeklase dossier na ye si Et bongo musique Nous sommes des Africains, on doit être des frères. Et ça il y a hypocrisie. Pourquoi Pourquoi Nazol va très bien Bamboka Bambo a Bango, va voisin Pourquoi Babourunais va attaquer à Bisauté Pourquoi Bamboka Kamisou Kenya va attaquer à C'est toujours le Rwanda. C'est bon, c'est bon, bon d'utiliser un hein, terme pareil. Bon, ce sont nos frères, mais on peut utiliser un mot. Pour que, voilà, les choses se passent bien. Mais intérieurement, non, ce sont vraiment nos, les caïens. Ce sont des caïens, ces gens-là. Bazan surtout pour Surtout, balkanisation, occupation des terres. Et puis, d'autres, toujours, généraux, sont armés C'est ça, leur mission. alor tokoki lsusu koselese feire te tosi toyeba bage na bango raison pour lakele nzambe alola la azoconfondre bango butu na moi mwana mboka cea wi tokei mesele ournaliste nazoye biso chaque jour ti ndenge mokolo yesu akoyaka nazoyebizo na minite oyo nalobelaki yo lobi na émissio mm -hmm. alobi Seul mouton y Félix Antoine Tsekedi, et ça Yesu massia sous ye battre Félix Antoine Tsekedi, n'a maponami. À part ça, personne. Je vous dis bien, personne. 99% y a pas de Congolais, pas de nika C'est bien lui. C'est le président qui mérite à la place qu'il faut. Alors, y a qui n'a la de nabiso, il en toukas jecroi na nzambe aza na kanda na nzambe aza na kanda mpo na bakandidature mosusu wana tika bango bapostule parcee ekomami e, na constitutio moto nyonso oyo ase aréalize 18 as aza na pouvoir ya koya kodéfendre mboka na ye place oyo nyonso alingi tika bango bapostule mei na mini oyo nzambe ya na kanda na bato oyo bapostule parcee na nyonso wana nzambe azaka na bezoi ya moto moko e tal ndenge mot aomemela biso kimia na nordkive tala ndenge basoda bazobetaii banmi bazalaka naye biso meme na egypte si banmi bazalaka wana basalaka vende za ma ofinis babima kaka ookioopit ayebisa kaababoka onsoezalaka na binemi yabisoeokoamwisa biso te ekamwisa biso te binemi wana bazapoodia es toyeba ezalaka bio ozobundana na énemi oyebi ke motu oyo bafisir na ye eza boye banzela na ye eza boye tala bakompatriote na biso bazalaka lokola ba rebele na kati ya mboka babundaka bongo te faso ba wana bazoya Jamais les compatriotes n'ont pas de rébelles en boucle. Jamais ba ba propos y'a voilà, ici, cette portion de terre, c'est pour nous, et voilà, il faut que tu ait Jamais les ne sont pas de tu te Mais les gens qui ont fait chaque jour, ils ont défendu ma belle Donc, c'est-à-dire, ils sont là pour défendre. C'est ça. Mais tu as la mission 23 Il a toujours le la balkanisation. bafanda na baposte e, ba, n no, stratégique ya mboka nakimilitaire epui lisusu bapie politique ya occupation de terre kongole nini oyo alingi mboka na ye akoza na baidee ya bongo no pour dire ke baza bana mboka te baza ba étranger oyo to, tosala maso tobenga na bango parske misio na bango eza ya mabe nde sepourkui ozamona mokoa mboka azolala te mpo ko, na kosala nyonso ekipema na kai ya bamampinga na biso ezala pena nango ebeleebele toyeba ndenge nini tobengana monguna ya mboka na biso cesa mese le journaliste donk kongole nyonso oyo ayebi ke aza na sel mboka na ye eza kongo aza sanse ya kodefendre yango komikɔtisa te na bagroupe oyo ekoya kozongisa mboka na biso nsima lokola ya bam23 wana lokola ba123 bazwya na bamersenɛre boyya bamindele bazotikala kaka kotoi ba angrais naturel nzambe azo confondre bango jedide nzambe azo konfondre bango, ba bango. Eske... tala sikoyo biso bato bazobima bipai na bipai mbongo eza te me amor kaka wana ya mboka amor ya mboka moto azotika mwasi na bana ake defendre mboka na ye wi oui, papa okanisi abetaka pembeni abetaka toujour bien malgre ke babniaka malgre ke, ke babundisaka babundisa ye nde mingi naye bisi mse le journaliste babundisaka nde ye mingi parcke abetaka vrai yoke na jésus christ babande kobundisa parceke ye abande kobeta kaka vrai nde ozomona zuwa wana ya baokxidanta bbimotu oyo soki yo kanisi lelo kaka soki mondele atiki felix ekedi bien asamosa naye bien naye bisio annclede kongo oekoshange kongo yo ekoshange alor bamindele bazotala makambo nyonso wana nde no, ozomona bazokotisela ya ba, bam23 bazokota na kati ya peple ba intoxiké peple bazokota na ba, ba, bana mboka bacorompre bango abastricture ba, ba, moko songolo bacorompre bango

nous avons une politique, une vision. C'est ça. Il dirige son pays calmement le Rwanda. Oui, on ne refuse pas. Mais il laisse ses éléments également au Congo. C'est ça, tout ça. C'est ça, c'est bien. Non, non, ce n'est pas bien. Mal. Ce n'est pas bien. Par rapport, par rapport à nous. Moi, je te montre un exemple. Par rapport à nous, ils ont profité de la fragilité de notre côté. Mesdames Et on oh, nous, nous sommes. Non, non. C'était dans les années passées. Maintenant, à l'arrivée de, de Kisekedi, tout ça est déjà fini. Mesdames Le président la a déjà a pris des stratégies de coréennes de pour en finir avec ça. C'est ça, messieurs bon, les journalistes. Weekend, euh, Merci beaucoup. Euh, de vraiment, de week-end à moi. Il un pouvoir. Je sais par rapport à Nini. Tant il faut quand même. Aujourd'hui, moi, je ne Moussa pas là. Estali. est allé. c'est pour l'Est. Non, non, ce n'est pas ça. Si, si c'était ça, mon cousin Mboka, je ne l'ai pas équipé. Je l'ai quitté. Je l'ai quitté. C'est la sécurité qui est allée. Mais les gens sont là-bas. Mais les gens qui sont allés, c'est les gens qui C'est ça. Mesdames et messieurs. Oui. Merci. Numéro de téléphone. Numéro de téléphone, Mboka. Elle a toujours plus de 143. 994 28 60 67 Oneza numéro na biso ya WhatsApp e na a so ce qui peut za animer na pour na ko soutenir e misio yo c'est toujours kaka ka na numéro. E vous, uh, vous encouragez Oui, oui, oui. encouragez biso, nan loto sala parce que tozo la te boutou na